Tolingaki pe lisusu tobeta sete na eloko moko ya moke très rapidement. Pour te bandimi ba comprendre, ba mbuta pe ba comprendre biso. Na lingomba na biso toujours na cadre ya oyo tokotisa ki tolongola, oyo tolongola ki tozongisa. Na lingomba na biso ba interprète bazalaka te. Mote yaza koteya, interprète yaza ko interpréter. Tokopesa bino analyse moko très approfondie. Mutu oyo aza koteya a se préparaka spirituellement. Mabondeli na ba sacrifice parce que akoleka poateya. Mais mutu aza kosala interprète. Est-ce que bazali na dimension spirituelle ndenge moko? Pour transmettre makambo oyo ezo uta epa ya mutu oyo azali préparé spirituellement pour à transmettre bilia ya molimo epa ya bana tata simokimba. Non. C'est-à-dire parfois bazwaka interprète yo yaka interpréter. Na lingomba na biso makambo wana ezalaka te. Parce que mutu oyo azali côté azali connecté spirituellement. Yango yo kaka na libonde li bazali koloba. Ngai nazali juste instrument. Yo yaka lata ngai parce que makambo oyo nga na koloba e uta epai na yo kasi uta epai na ngai te. Mutu wana azali connecté. Yango moni mate bakakolaka yango te. Pourquoi? Parce que ezali lolenge nzambe azali kopesa yango. Mais mutu azali kosala interprète. Et puis na formule ya transmission ya pouvoir. Et puis na formule ya connexion spirituelle. Tango nga nazali koloba yo sali interprète. Na lobby na kati yo sali eza ko déconnecter automatiquement mutu na tata nzambe. Pourquoi? Parce que yo ozali kokota na conversation oyo ezali spirituelle na mutu oyo azali ko se communiquer na tata nzambe. C'est-à-dire na lingomba na biso ba interprète ezali important. Mutu azali koteya yo ozali kosala interprète. Nini esale makana lingomba na biso pona baye biete peut-être langue wana batu bakoki koyoka yango te, peut-être langue wana bapaya bakoki koyoka yango te, ou bien bana na biso bakoki koyoka yango te. Esale makandenge ni na lingomba na biso botiki mutu oyo azali connecté spirituellement asala musala na ye ya koteya. Boluki ba journaliste compétent oyo bayebi kokoma. Boluki ba interprète oyo bayebi kokoma. Tango mote azali koteya bozali kokoma oyo mote azali koteya. Boponi mutu moko oyo akoki kosala synthèse ya makambo oyo mote atei. Ndenge sale makayango atoyebi papa Bobe ayebaki balangi ebele, mais à chaque fois papa Bobe bandaki kosala interprète ya makambo oyo soit papa alobi soit mote ya tei ezalaki otobenga kango translation. Abandaki ko traduire juste makambo oyo mutu atei. Mutu azali kote azali na 45 minutes. Bozui interprète botieli na kati. Bo réduire ye na temps na ye oyo akokaki kosala 45 minutes. Pourquoi? Parce que interprète akomi kozwa pe ba ere mususu. C'est-à-dire makambo wana nyonso batu oyo bazo bongisa yango bayebi eloko bazo bongisa. Mais biso tellement toza bandini. Soki to veiller na makambo wana te, to komona ke ba valeur na biso e kobanda ko diminuer, to kokoma toujours batu ya ba anti valeur na lingomba. Omoni par exemple, chef spirituel. Est-ce que tokoki ko sala interprète ya message ya chef spirituel? Même papa ya ba ye. Toza na droit ya kokata mokonzi ya bolete tango azali koloba. Pototiela e interprète. Na spiritualité, ça n'a pas de place. Ça ne donne pas vraiment liaison moko boy. Ezali makambo to kotisi na kati ya lingomba. Donc mokonzi ya boule instance ya munene loko l'église kimbongiste. Donc les chefs parlent. On coupe les chefs pour interpréter. Ça n'existe pas. Donc mokonzi ya koloba alobi asilisi. Soki ya kozwa 30 minutes, 20 minutes ya koloba, na 20 minutes ou bien 30 minutes na ye ya koloba, makambo oyo ye ya koloba, nde batu bakokoma yango. Soki ye asilisi, nde bakolekisa mutu, asala oyo, asala tradition, a interpréter makambo oyo, mokonzi alobi pona bapaya oyo bayebi munoko wana te. Et puis il faut kobosana te. Tata Nzambe azali pe na possibilité na lingomba na biso yebani. Tata Nzambe azali na possibilité ya faire comprendre batu wana na langue kaka oyo ya azali koloba.
Même bato wana bayoka kate, bakoki koyoka na opportunité to na canal ya connexion spirituelle oyo tata Nzambe akoki ko pesa epai na bango. C'est-à-dire na niveau ya lingomba to kotisi ba anti-valeur moi ebele et komi ko longola biso sens ya spiritualité et komi ko songisa biso na bomoto. To komi ko traiter makambo ya lingomba na ndenge ya bonzoto, to longoli esprit ya bonzambe oyo ezaka na kati na biso bakimbangiste. Parce que bato bazali ko weba bato bayebi biso bakimbangiste tozali bato ya molimo monsanto. C'est-à-dire molimo monsanto il faut œuvrer na kati na biso. Donc batata ba maman to lingaki to lobela ba point wana na minute oyo touti ko loba. Interprétation na lingomba na biso na maloba ya mokonzi abule. Sur le plan spirituel, ils ont simbate. Ils ont simbate. Ils ont déconnecté même le chef spirituel tant wazali kolo. Donc mutua ko sala interprète. Akoma makambo na ye, soki asilisi ko koma makambo na ye, etango mokonzi abule akosilisa mutu wana aleki alobi makambo oyo mokonzi abule. Je crois que ça donne ils ont sa sens moko boye ya responsabilité, ils allaient pe sa sens moko boye ya connexion spirituelle na tata Nzambe. Makambo ya ba défilé to sito lobaki yango. Makambo pe ya kindumba ya ba détournement ya ba makambo ebele na kati na lingomba to sito lobi yango. Yango yoki papa mbenza ba papa bazali ko loba lere nyonso oyo to kotisa ki na lingomba to longola yango.